Te balingami kati kolo topesi bino mbote da kombo na Yesu Masia tokutani lisusu na émission na biso tobengi yango la parole d'encouragement tozali na mama Jolie biso nso toyebi ye pe tomesani na ye Nzambe azwa lokumu na tango oyo tolingi lisusu kosolola oyo ezali maloba na Nzambe yango mama tokokanga miso na biso kobondela liboso tobanda. Éternel aux ensembles, il y a solo ceux qui te coûtent mina pema pour les ensembles. Tu le merci. Et tant qu'on a accordé biso, nous sommes bandés comme Zambé Kokali Lobanayo. C'est quand tu es à la maître mon cause. C'est quand tu es enseigné papa. C'est quand tu es mis simba me pas nous les années c'est moi qui ambali Lobanayo. Mais collège à la polélé. Saint-Esprit, à la présence na kombo na Yesu. Amen. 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 Ya solo baninga mikati na Yesu tolingi bino na bolingo na Nzambe lelo lisusu molimo mosanto asali ete toyeba na kopartager elongo na bino ya oyo ezali ya motuya elongo na bino topartager lisusu oyo ezali ya kitoko mingi ya solo Nzambe alingi biso Nzambe apesi biso pema abateli biso tomoni ndenge basana Nzambe oyo baleki liboso na biso ndenge balesi biso oyo ezali liloba na Nzambe ndeko na ngai makoma ezali koloba biso ete prier sans cesse butu mo esengeli biso tobondela butu mo esengeli liloba na Nzambe ezala toujours na bomoi na biso esengeli biso tomedite liloba na Nzambe dana mokanda na Josue ezali koloba na biso mama eza bongo te eza bongo kipe elobi bongo medite liloba oyo na livre ya Josue bibo mete loba obutu moi yango nde bokozwa succès pe bible elobi na biso na ebande ezalaki liloba ezalaki kati na Nzambe pe liloba ezali mo Nzambe tokotika ngo mpona tokotika ngo ndenge nini ndenge mama alobi yango ndeko tobondeli na bolingo na Nzambe tokangama na bible oyo bible ezali monduki na biso liloba na Nzambe ezala mosika na biso te liloba na Nzambe ezalaka toujours pembeni na biso oto yango ezali kosala ete biso tokolaka toujours na kati na biblia yango na mokolo na lelo mama ete molimo mosanto asungi te bana kopartage suna bandeko oyo ezali ya motuya ya motuya na thème na biso tobengi yango la détermination d'un chrétien devant les obstacles. Maman. Ndenge nini chrétien ko kozala déterminé à quoi kozala ferme c'est ça maman. Ndenge nini chrétien ko kozala ferme devant ba problème, devant ba difficulté, devant ba mikakaton auto ko kutana ngo na tena moyi oyo maman. Maman. Olobi nini maman? Yango bible lobi na biso moment otasala to otanga no ba ndeko comprendre. Mais pona kozala ferme et c'est ko Nzambe. Amen. Pour ceux qui ont été Nzambe te okoza ferme te parce que mokili eza bien makambo mokili eza mabeni mais tant oyebi Nzambe Nzambe otya kimia mo kati na yo akolakisa ke aza Nzambe kende na gauche kende na droite yango wana la détermination yango wana tokei kofunga biblia na biso molimo mosanto asungi lelo tokei kopartager na mokanda na Marc 2:1-5 ndeko tobonde na bolingo na Nzambe kozangaka biblia te tokei kofungola na mokanda na Marc 2:1-5 totangi na kombo na Yesu Masia. Quelques jours après Jésus revint à Capernaum. On a appris qu'il était à la maison et il s'assembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. Il leur annonçait la bonne nouvelle. Alléluia, Jésus. Yesu Masia Zamalamu, alléluia. Il leur annonçait la parole. Des gens vinrent à lui amenant un paralytique porté par 4 hommes. Comme ils ne pouvaient l'aborder à cause de la foule, il découvert le toit de la maison où il était et il est descendu par cette ouverture. Le lit sur lequel les paralytiques étaient couchés. Jésus voyait leur foi, dit au paralytique, mon enfant, tes péchés te sont pardonnés. Amen. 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 Ya solo ndeko na ngai ndenge touti kotanga na mokanda oyo mama ndenge na touti kotanga na mokanda na Marc 1:5 kuna ndenge tozali komona ete Yesu Masia après avoir koteya na Galilée après avoir prêché kobikisa batu na Galilée esengelaki na ye azonga na Capernaum esengeli na akende na Capernaum kuna na Capernaum akendaki na ndako oyo banandako oyo bible soki tobi totala kuna na Marc 1:29
tokomona ete akende na ndako ya Simon na André soki totala ngo na Marc 1:29 tokomona yango après avoir côté na Galilée ateki azongaki na Capernaum kuna akendaki kokota na ndako ya Simon na ndako ya Simon pe po tomoni yango kuna ke epai oyo akendaki kobikisa belle-mère oyo ezali ya Simon oyo azalaki na fièvre yango topesi thème na biso la détermination des chrétiens tonga tolobana détermination ezali nini mama détermination ezali effet ya kozwa décision devant situation moko compliquée c'est ça aujourd'hui décision moko ferme pour aboutir na quelque chose qu'on peut se résultat pour aboutir na quelque chose qu'on peut se réponse c'est ça donc on ferme la décision moko yango obite non likambo na ngai lokola na lingi ezambo il faut na déterminer tina kokoma na obu ya likambo oyo na mona solution nango yango to intitulé des thèmes na biso la détermination des chrétiens devant les obstacles ndenge nini chrétien akoki kozala déterminé devant les obstacles devant bapasi devant baproblème ndenge nini chrétien akoki komemela bapasi na ye mama alléluia alléluia c'est pas maman pour la Bible lobique après quelques jours Yesu azonga kisuna Capernaum donc les kolobake avant ba jour au elobi awa azala ki jana Capernaum donc pona yonde kozolanda biso ezala ngo retard te soko ke bango ko tuse ba yokali lo banzamba afanga te ezala retard po bika après quelques jours azonga kilisusu donc pona yo jour no ezala lelo ozolanda po ezala batu mususu ba yokaki na bango Jésus avant mais comme azanzambe aibe ke za susu na mutu moko o esengela yoka ye o esengeli azo solution pa ina ye azonga kilisusu na Capernaum donc yango lelo vande sika wana biso toza koto yo pona solution ya biso na ya biso solution ya ngai na yo yango na Yesu azonga kilisusu na Capernaum et puis surtout continuer babike ayaki tango ezaki nini ilogo ajuntara ne ainda luga babike tango Yesu akotaki na kati na ndako wana babike batu bazaki ebele place ikuto yemi na porte ezalaki sute po batu baleka donc mama soko yoki sango na Yesu kokanga makolo na ote donc tala même place ezate babike place ezaki te sike muto liboso zalaki ya mibale ya misatu mais ya mine pe abainga pe na ovanda te importance abi na moni sika batu akomi ebele mais ngapi na ovanda te mbala mingi ovandaka okiti yango se bana nango à ce que comme 16 ans que t'es et pas en me retard ezalaka te donc tango yo ki l'église mo efongwami que mon sala nze moko aye que séminaire mo eza que yo kende même e banaki nango avant 2 jours c'est que troisième jour eza pona yo troisième jour eza pona nga pour ba que porte même place elle a quitté c'est place elle a quitté ndenga na comprendre maman c'est mutel bosso azalaki ya mi bala c'est ya mi ça tu ami n'est pas ça bon so yo revanda pona te faut continuer alléluia faut continuer maman alléluia ya solo tomoni Yesu Masia akendaki na ndako ya Simon pona kokende koteya akendaki na ndako na Simon koteleka ko rendre bango visite tanga akendaki tomoni abiki akende ko biki ta belle mère oyo ezalaki ya Simon tomoni solo kitopousa mo musika tomoni akona na Marc 1:29 kasi tanga yaki akoti na kati na ndako ezali na baki bayaki vers Jésus bayoka kisango ke Yesu Masia za ndako ko songolo azongi na kaka yimu tabiki saki biso falaki tokende yango ndeko tobone na bolingo na Nzambe esengeli biso toya vers Jésus-Christ tozela te Jésus-Christ ala epai na biso ndenge tomonaka moto na maladi te moto ozalaka na bafièvre biso nde moto okendaka koluka badocteur eza docteur nde moto ayaka kolukaka biso te yango na bomoi na biso esengeli biso tokende vers Jésus-Christ na Nazareth ntango toza na baproblème ntango toza na mikumba esengeli biso tokende koluka ye ndenge fule oyo eyokaki ete Jésus-Christ azali na Capernaum bango bayaki epai na Yesu Masia bayaki na bafardeau na bango bayaki mpo Jésus-Christ aenseigné bango bazalaki mpe na posa ete bakola lisusu na liloba yango tomoni ete bayaki koluka Yesu Masia na ndako eza te ke Jésus-Christ ndakende koluka bango kasi bango badeplasaki badeplase ti bayaki na ndako koya koyoka oyo ezali maloba na Nzambe kasi mama eza na likambo moko ekoyaki wana eza na likambo moko ekoyi ntango Yesu Masia azali koteya Bible elobi na biso ete ezali na kati na mboka na ezalaki na moto moko mpe bandaki kobela moto yango maladi na ye mpe eumelaki ntango molai c'est si ke moto oyo akonsultaki mpe bato ebele kasi azwaki solution te
yango pipe obina biso ke nde biso to poussa ne pa na nzambe ne nzamba poussa ne pa na biso donc de konanga sengeli ochapa libe bisika yo ko luka nzamba ocha loboko ko lemba te soko kike esika na loba nzambe za obinga tana koma esika to ba loba nzambe importance même na uti na ko prier siko mais so na fongoli so chena moni matia msuza na sepa na yo kama tuma ngesa la ngabie donc nde to so partager loba nzambe donc na sala na kimia donc na sala ne sengo so be biso to sisi to fongoli chena to moni bande musu na kolanda na ko sepela parce que kati na masolo oyo nde Jésus akotaki na mboka wana na ndako wana te loba nzambe ezala ndeko moko azaki na problème ezala ndeko moko passe ne pe soit quitant mais loko liboso na zo sepela nango na mokilo toza to ba milliers to kozana alléluia to ba ninga o toza na alléluia to ba o toza na bango le so ngala za na passe est-ce que baza capable ya ko soutenir nga le so ngala za na difficulté baza capable ya ko pangusanga mema ina miso baza capable ya ko sokola ngai so bango baza capable teta musu ba yebite ngai ona yebi yo o yebi la kisaba ninga ko lobi yebite nani osunga alléluia maman otansina nti alléluia ya solo mama langa e paralytique otomoni ezala avandeki awumelaki na tango molai kasi alobaki ata yokaki Yesu Masi aza na ndako moko pe abengaki baninga na ye pote maladie oyo ekandaki ye impuissant maladie oyo ekomisaki ye akokaki kutata kosala eloko moko te kasi ye alobaki ete eza na moto moko azali kuna abikisaka ngai soki nakeye epai na ye nakobika nde abengaki baninga na ye bible ezali koloba na biso ete na kati ya histoire oyo balobi mingi histoire ya kati ya baninga na ye abengi baninga na ye alobi ete bomema ngai eza na moto moko ngai nayoki aza na ndako ya Simo soki ngai nakei kuna nakobika soki ngai nakei kuna nakovi na ngai ekochange tomoni ete bandeko oyo le 4 amis oyo bazwaki ndeko oyo mama batie na brancard bakei na ye tie epai na Yesu ntango bakomi na porte bakoki kokota te mama bakoki kokota te batu balekaki ebele mama mais na kubisa nzambe mama otansi nzambe toujours afongola ba oya imi yango foto bondela nzambe afongola biso misi pe matoi po bandeko ata bakomaki esika wana bamoni ebele afulu wana mo bakote ya te mais comme nzambe afongolaka misu yango fo ozala na bonzambe po so ozala bonzambe papa e ozala biso bien ntango bakomi bacomprendre te likola toli wana lidusu ezali bacomprendre donc nzambe asouffle bango aibotombola miso nota bato bacomprendre oyebi tobeta lisolo oyo nde tootanga tozomona yango eza lokola facile mais tozwango va réalité ke makolo eza ya kobukana mama otasi makolo eza ya kobukana bakotisa motu na batoli boyebi te akokweya na position nini akoki mpe kopanzana parce que aza na équilibre te mpo motu oza équilibre peut-être bakwisa kolinga apikla nsima te sika mais siko bango bamoni lidusu mais na kondima na bango bazalaki na yango babi tetetetete lelo vraiment esuki ndeko na biso akokontinue boye te moninga na biso akokontinue mama sepela yaya soko oza na baninga oyo bazokosasusie mpo na yo ta mosuku tu yo ozolala eza na motu azogene ta mosuku yo ozolia eza na motu oyo azogene mpo yo ozwa lipa wana ozolia sepela lokola baninga oyebi ke eza na nani oyo azalaki mokufi miso Bartimée azalaki mokufi miso eza na baninga oyo bamonaki akoma lokola marchandise na bango motansi bazwaka bénéfice so ntongo etani baketi ye na coin moko comme ça motu nyonso azoleka azopesa ye mbongo mais sikoyo moninga oyo azalaki na baninga malamu bango bazalaki na posa nde ya bolamu na ye na ye bamonaki ete lelo babiki lelo basalisi esengelaki ne bakende mpo ya motu moko ya kobikisa ye mpo na lelo nasalisi olobi wana baninga malamu mama bamonaki yango na butu na lelo eza mpe na motu moko aza na likambo oyo ekutanama na paralytique lelo mpe maladi ekoki kozala mpe likambo moko ezali koampeshe biso mpo totambola na butu na lelo maladi ezali koampeshe biso mpo totambola lisumu ndeko na ngai oyo elata yo na nzoto ekoki mpe koampeshe yo mpo te yo otambola na butu na lelo Yesu Masi azali kobenga yo alobi ete lisumu wana oyo ekanga bomoi na yo mpo te yo otambola yaka nango epai na ye akotelemisa yo ye akopesa yo makasi okotambola ndeko na ngai lolenge oyo tomoni bakati mi oyo bazalaki bato mo malamu mingi paralytique yo mama akweyaki na milie moko malamu ya malamu yango tobike bazalaki na foi
Oh, foi, ça bien. Ah, maman, parce que constater qui va on surtout. Bah la bien, ce qui te vit au même tout, pas na Yesu Masia, moto à cause de solution. Bah tu à 4 amis oh maman, bah là qui na confiance entre bango na bango. Ndeko boni biso na ba milieu to zaka na ba confiance. Ndeko boni to moni les 4 amis oh. Bah là qui na confiance. Bah solo ni bango na tobi sengi to mema ndeko na biso pas na Yesu Masia. Quel bolingo oh bah là qui nango. Quel condiment oh bah là qui nango. Quel condiment. Kasi c'est qui n'est pas comme péché qui tant ba comme na paralytique ba kuti obstacle ndeko na ngai na bomo ina biso me mama ndenge toza ko sala nzambe to ko kuta na obstacle ça bon moi na biso za lokola tapis rouge que opo ozamona nzambe okuta na likamte na gauche na droite non eza mais c'est mon biso za nzambe abike malheur souvent les justes nzambe a délivré tout amen omoni ba 4 amis wana bazaki déjà na malheur 4 pour moninga na bango batamuli mbule ezobeta bien totilaki libanda foto zonga mbango poza moninga na biso akotelema te donc malheur te ezali kati na bango mais comme bazalaki bajuste babeke nzambe aza mokolo yango oyebi na sepe aponi babi bazalaki 4 amis oyebi na 4e jour nde lazare asekwaki donc bango bazalaki 4 na 4e jour lazare asekwaki donc lingolo bake bango ko bazalaki 4 na 4e jour nde ndeko na bango sengai makolo wana ezwa vie donc chiffre 4 wana nzamba tala bite makolo lelo fo ezwa ata bako bwaka ena lidusu wana makolo fo yaona zo déclarer na kombo na Yesu ndeko nango okutami na problème donc na lelo tozo déclarer et tes problèmes wana ezwa vie problème wana ezwa succès au nom de Jésus baninga o baza pene na yo te bazala malamu liboso na yo ba comprendre que nzamba za oza marchandise te que ba oza la bénéfice na bango non ba comprendre que zana oya kela yo yaza capable ya kopesa o solution. Amen, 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 amen. Il y a solo maman nangai vraiment Yesu Masia aza malamu. Tomoni le lenge paralytique oyo ajwa qui vit et que paralytique o akutana ki na obstacle. Les 4 amis o ba kutana na obstacle na porte ba mema ndeko na bango ba kutana na obstacle. Pour la paralytique oyo et comment ki mi balé obstacle ya kotambola na obstacle oyo akutana ki na ya fou. Kasi batu o tomoni ba besa ki maboko ti. Bandeko na ye ba persévérer ki. Bandeko na ba bi ete lokola Jésus qui t'a na kati awa biso tokosala par tous les moyens et tokotika ete tokino ndeko na biso akozwa solution yango tomoni ete bandeko oyo balingaki ndeko na bango na vie ndeko na ngai esengi tolingana na vie ndeko na ngai esengi tosalisana na vie ndeko na ngai esengi topona mpo ndeko oyo azalaki na milia malamu kasi ringo ko batelo ko zakina milia malamu biso to boya pe milia bandeko ko ba to boya te poso totali na Jean 4 to mona mwasa mosamali ye pe zakina milia mabe c'est que na kati ya milia zakina baninga na ye mais tanga yoka kisango tanga kuta na mokonzi akuta na Messi babini ni atika ki oya zakina akimi mbango abanene libotane bake ko ba boya na moni oya bikisa donc yo oya bilo banzambe ozana kati ya milia baninga obayebite te nzamba chaki wana na pamba amen kutana kina mwasa musamalia na pamba te donc na pamba te nzamba tio na kati ya milie na biso o to yebi nzambe te na pamba te nzamba te biso to yebi nzambe na milie na yo o yebi nzambe te za poto sungana babi ke union fait la force donc biso o to yebi to ko laksa yo o yebi te biso pe ba o to yebi te yo pe o yebi o ko laksa biso po lobi to yebi te nani osunga munga paralytique wana so soki ya yeba ki nzambe se ka laksa ki ba ninga na yo suka na onka ye moko mutabika ki so pe ba ninga ne mutu ba yeba ki nzambe ba mema ki ye pe babi toke ba muto biso to yebi o apesa biso solution toke yangwana lelo pe biso to ikolo ba no ko vanda bongo toke biso to bitelema tokende tombe babande to bayebi Yesu Masia na mizela biso to lali ko vanda mama ezana bande ko mingi o no bayebi Yesu Masia tombe mela bango tango na Yesu Masia ndenge to moni ba ami les 4 amis oyo ba mema ki paralytique e pa na Yesu Masia esengeli na biso pe tombe mabe baninga ba o bazali na nukati na potopoto ba o bayebi na Yesu Masia te ba o bazali na ba maladie tombe mabango vers Jésus Christ Nazareth na million zali ndeko na ngai to bondelo na bolingo na Nzambe kotika muninga te tango zali ko kene église est-ce que omoni ndeko avandi bondelo na bolingo na Nzambe même maye vers Yesu Masia po te ba découvrir o ezali ya malamu ka o Yesu Masia azali ko pesa biso to moni lo lengi ya paralytique oyo ba lobi kombo na ya Biblia te kasi batangi kaka kombo ya 4 ami na ye ezengo bate
azalaki na entourage ya malamu azalaki na entourage moko ya malamu yango tomoni ete ye azwaki lobiko Yesu Masiya azali malamu ndeko to persévérer baninga oyo babesaki maboko te baninga oyo bapersévéraki bazalaki bien déterminé bazalaki na objectif na soki non lelo lokwa Yesu Masiya oyo toki abikisaka esengeli abikisa ndeko na biso ndeko akombe de fangala yo tolemba à combien de fangana yo devant ma problème et te obéissant ma boko à combien de fangana devant ma problème to le bien te Yesu Masiya wana asala kana bisusu te ndeko nanga na bondo na boningo na Nzambe ata ko lelo to moni likambo na biso ou lelo to juste solution te to baisser ma boko te to za bien déterminé to za déterminé objectif na biso tout le compte est de poni nzela na Yesu Masiya esengeli biso to persévérer to kokutana na obstacle le lenge les 4 amis oyo bakutana na fule ko ezaki obstacle pona bango kasi bango batalaki yango te batalaki obstacle wana te ke fule ko na fule ezali to zonga na ndeko na biso non bango ba persaki ko percer na bango pesa bango idée te bakene ko kene ti ko tobola toi babangi kutu teke to tozali kotombola mokolo nango nde mosu akotombokela biso lokola bazalaki na kondima mama mpona lobiko na ndeko bazalaki na kondima oyebi ntango totali likambo oyo na lobi ya Bartime Bartime akomai lokola bénéfice moko ya baninga batiaka ye na coin bazwaka bambongo basalani mais tant Bartime ayokaki mongongo abangaki na ye te ke oyo ebele ya bato Pierre Azar kosala boye non abeke soki bozali bato malamu bino bato bozomona bino bango bosimba na loboko bopusinga liboso na ye soki nazomona te nasali meme effort nakoma awa bozokoampeshe nga lisusu te donc faut kosala effort epa liboso na Nzambe donc autant no fulu te faut que ça effort biso pe baninga o tozomona ke muninga biso za na passe to la saka te ke nganga wana za na gauche o GP docteur wana za kuna mais to mebe pa Nzambe c'est dit que biso to ke prière to ye o monde maman ndo na moi za na sima kuna kende te donc na uti prière ba lobi ke pa na ye bazonga lolenge ba yakite ya nga na ye ko yebiso moni lobi kanga na zo kende to kena yo même akolo ezo tambola te mais akombo na ye ngana kosimba yo tokokoma donc lelo ngana yoki ngana lingi lobi mo pe oyoka po babiko nzima eyaka na koyoka tango yoko yoka yo poko bika lolenge ba 4 amis o basalaki babita uno biso tokendaka toyaka kaka koyebisa yo tango biso tokuta ko mbula jese beti tango biso tokuta so osali kaka na bilamba mais soki yo moko ki oyoki ko nzima ne ke bota mbuma kati na yo quel elingo lo ba ko bota lobiko ko bota solution lelo tozokenda yo alléluia ya solo mama yango to moni ete tangu ba memi mo ba memi pa na Yesu Masiya ba toboli na kwa ba ke ko kotisa ye na kati mama kasi tangu Yesu Masiya moni mbala moko bini nike kondima na yo ebikisi yo amen quelque chose de nouveau bate moto o pa bandaki ko tambola na masumu mama moto o azalaki pe pécheur kasi tangu akutanaki na Yesu Masiya abikisi pe abimisi masumu na ye lelo tokokoloba na tese oyo tokolibisa Jésus-Christ lelo tokobenga abimi lokola guérisseur abimi lokola moto azali kobikisa pe moto azali kolimbisa alléluia mama yango toboni na bolingo na Nzambe ndeko na nga teme nazo tointitilango la détermination des chrétiens peu n'importe problème nyonso tokokutana nango na vie ndeko esengeli to persévérer lokola tosi tozwa ekateli ke biso tokolanda nzela na Yesu Masiya na moi na butu na mbula esengeli to persévérer ata malile ye ndeko na ngai omona mama tokomona lokola malile ye boye l'église ekaukaka yango fo tosenga Nzambe détermination donc ngana lapa tseleka na kotika ote alléluia kuna mabeni nyonso biso tosalaka mais pema wana zoko accorder biso grâce tongo etani à renouveler bonté siko hiver ekabula biso na Nzambe manque à transport ekabula biso na Nzambe toza na persévérance biso na Nzambe to persévérer lolenge 4 amis o ezali kamala mo mortance kozala baninga o bazoko sa soucier pona yo lolenge butu alelo to bité
makambo biso to comprendre mo te photo bisa onde kona biso azala ngambo azolanda te photo bisa ya photo bisa papa azolanda biso lelo to ye to kende na yo elongo église eza na gauche na yo eza na droite no côté te que pasteur o mosala nzambe wana zaboite ezali kamuna yo okuta na Yesu par l'éthique ezali kamuna ye ka okuta na Yesu ezali na lika mafulu wana te bazalaki o pasteur o basali wana bazaboite biso to ye kuna yo kaka to kende longo soki na puissance divinité nzai malamu eza église peut pas pasteur Samuel Zokambeza église peut pasteur Jean Pedro église ezebele ta musuba kombo ko kemeyo yebi kutu plus que biso tam so en France aux en Angleterre aux en Congo o yebi église eza pembe na tala musika chapande kona alléluia solo ndenge mama lobi etendeko prends ton lit marche téléma to bondelo na bolingo na nzambe to moni paralytique oyo alia zalaki na entourage ya malamu ndeko yo pe na butu na lelo ete ozala na entourage ya malamu kene ko benga baninga zo baninga o bazala entourage nanu o nanu bazala entourage ya nzambe te to mema bange pa na Yesu Masia akolimbisa biso akoloba tes péchés sont pardonnés ndenga limbisa ki paralytique paralytique peut-être maladie na ye ezaki lié na péché kasi tanga kutalaki na Yesu Masia alimbisaki ye to moni bakatami oyo bakelaki ko forcer royaume des cieux basaleli violence mama yango soki to bito tanga mama na Matthieu 11:12 to ke ko funga na livre na biso to ke ko tanga na verset oh mama to ke ko tanga livre na Matthieu 11:12 kuna Matthieu 11:12 za ko loba na biso nini mama tanga Totangi na kombo na Yesu. Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, le royaume de cieux est forcé. Et ce sont les violents qui s'en emparent. Ya shingo tozali komona ete babila biso bana tango na Jean-Baptiste. Royaume de cieux dali forcé. Ba violent mutu bakokota. Ndeko tomoni na Biblia les 4 amis oyo bango ba utiliser ki pe violence na bombo potemo ndeko na bango abika. Na moi na lelo etengeli biso to utiliser violence. Pona kokota na royaume des cieux. Etengeli biso peut utiliser violence. Pote biso to kene ko luka. Oyo ezali ma bomba bi na Yesu Masia. Ndeko to bonde na bolingo na Nzambe. Parce ko ya obstacle ko yende bande ko bakutana na ngona full oyo. Kasi yango te mde ko empêcher biso. Ete to kene ko kutana na Yesu Masia. Yesengeli to percer. To za déterminer na objectif na biso. Objectif na zali ete biso to persévérer. Pona ko kutana na Yesu Masia na mokolo na suka. Mokolo na jugement, mokolo na enlèvement biso to za enlever. Bango lelo soki ete biso to jouer katelo. Na to komi na katikati to katani. Mokolo Yesu Masia akoya akotuna biso. Yango esengeli biso to za ba violent. Pote ndenge makome ezali kolobation na Matthieu 11:12 elobi ete ba violent nde mutu bakokota na royaume des cieux. Esengeli to persévérer mama. Esengeli to yika mpiko mama. Alléluia. Biso to luka biso bokonzali koloka na Matthieu wana. To luka ondeni na persévérance. Alléluia. Bitumbe ko ya nango. Même ozokende ko sambela. Abaka azadlumba. Ozosambela azandoki, ozosambela azescroc ko lembate. Bokonzali kolo ezabma donc na matata potokota yango. Alléluia. Ezava matata donc persévérer ko lembate. Na gauche na droite réponse à ma beko ya pas docteur persévérer. Le bakete na bi que Jova Rafaza. Peut-être docteur wana azana ka généraliste. Azaba côté mususu asala kangote. Akoma kate akoma susu kende suko luka mususu. Mais Jova Rafaza yazana ye sans frontières. Donc réponse à ma be ye pas suki pas avocat. Le bate avocat suki wana mais juge aza. Donc là comment pas juge. Donc persévérer. To persévérer. Alléluia. Na butu na lelo Yesu Masia azali ko interpeller ngana yo. To mema mikumba na bise pa ina ye. Lo ndenge les 4 amis oyo ba memaki mikumba, mokumba ya maladie ya ndeko na bango. Ba keleki ko mema yango pa moto mokilité. Ba memaki yango pe pa ya mama to papa na bango te. Kasi ba memaki mokumba ya ndeko na bango e pa ina Jésus Christ Nazareth. Ndeko na butu na lelo Yesu Masia azali ko encourager ngai na yo. Et to mema mikumba na biso epai na ye lo lenge ba 4 mi oyo ba memaki mokumba ndeko na bango ete to za la persévérant to za la violent mi pepe ba mbonge nyonso te koya kasi to lembate lo lenge 4 mi oyo ba lembaki ndeko na bango te o soki ba lembaka ba ngaba zonsa ndeko na bango na ndako kasi lokolo bazalaki na kondima ete za na moto moko soki to moni nanu te biso to kozonga te ba continuer ki chemin na bango ba continuer ki chemin de to bondelo na bolingo na Nzambe to continuer chemin ndele za molai to zana na katikati kasi to lembate
persévérer, la déterminer pour bandeko oyo bazaki déterminer. Détermination na bango, yango esala ki te vie na bango moko peut changer, mais vie à paralytique est changer. Peut tout le monde te bazaki bien na bascrit. Et quand on appelle un moment, on peut bascrit, nous sous peu, vie na bango peut changer. C'est bon. Ensemble à bossa na bola mamoto. Alléluia. Tellement bango bazalaki déterminer ba memine de kona bango pour apika. Actuellement bango basali, zamba à bossa na bango. Alléluia. Zamba à bossa na bango ata moko côté. Moi biso totali na solo ya Lazare. Marie grande sœur na ye asopa kina no malasi. Avant tout même Lazare a koufa. Alors tant Lazare a koufa qui, même avant tout Lazare a koufa, Jésus avant de dire Marie, azo pembeni azo kailo banzambe. Marti kuna zo lamba. Makama onyo su Jésus koka ki ko bossa, on te pas bossa na ne bolama mutute. Quand on décola bango a koufa qui, Jésus a qui obligé. Akanisi bolama wana basala ye. Akanisi parfait wana solo malamu. Akanisi suki wana Marie no suki za le coup moi c'est eza beauté à moi c'est. Mais Marie pango ce qui on makona Yesu. Donc makama on yesu akanisi bolamu wana bité donc la bonne fois c'est quoi bolamu basali bazui koka oyo batamboli na ye car pas kuta na ngai te makolo fo ezwa vie et bongo bango basaki likamwanza batika bango ndeko nanga ozoka lobanza me na tango oyo otozo sola na ona tango oyo oyebi ndeko azana pembeni pasi azala ngote ko kanga motema te ko za égoïste te zama obosa na ote abosa na ne bolamu ya mutu te donc Jésus dans matala ki makamari salaki Marthe salaki habiter Lazare fossé alléluia ya solo mama Lazare fossé kwa mama donc lelo makolo ndeko na biso ezwa ki vie donc lelo libala bana na biso mayelo ebungaki ezo récupérer des jours de côté qui na ba couple nzamba zozongisa ngo na vie bonini soki bible bi o akutana kani azonga bongo te bible lobi ye azali loba na ibaneza ki liloba lobeza katine ke liloba za ye moko comme lelo ozoka liloba ezoloba ke ondimi Yesu donc ozoyoka Yesu azoloba okotika lolengo alléluia ya solo ndeko na ngai de mama uti koloba esengeli na biso to ba ko surmonter ba problème te ba ko surmonter ba obstacle to moni ba quatre amis o ba surmonter ki obstacle wa kutana ki nango po te ceux qui va surmonter kango te jour wana ndeko linga ko ja guérison te ba tala ki full te ba teki be ko banga te ba teki be doute te na bongo na biso to longola ba doute maladie ko ya to longola ba doute to ba te zali na moto moko ya biki saka et zali Seigneur Jésus-Christ Nazareth yango ndeko na ngai esengeli to longola ba doute na bongo na biso ennemi ya foi na biso zali doute soki les quatre amis on va teki doute na bongo na bango ndeko na bango linga ko ja guérison te yango la ba persévérer ki ba zaki na esprit de discernement et te biso sengeli to persévérer to moni ete détermination na bango et c'est qui ndeko na bango ete ajo guérison et sengeli na biso na bongo to ba ko za la violent to ba na ko kende ko persévérer ata ko passer ata ko mikakatone ndeko to bondeli yo to za la déterminer na chemin na biso to changer chemin te lokola maladie ne rumeli obire non Yesu Masia azali ko sa te na keina no côté marabu mo na consulter si manango na jonge pa na Yesu Masia non ndeko na ngai to moni bandeko oyo ba changer ki chemin te lokola ba jaki be déterminer mama que to kei ko kutana na Yesu Masia en tout cas ba changer ki idée na bango te bandeko o ba jaki bandeko mo ba yeba ki Yesu Masia yango to moni ba mebaki ndeko na bango e pa na Jésus-Christ bongo yo ndeko mileni oyo zali est-ce que tu as mis oh ya bato oh ba yebi Yesu Masia te lelo soko zi maladi ba meme bali na banganga to bona na bolingo na Nzambe et sengeli to ya vers Jésus-Christ Nazareth to boya pe bandeko wana nanu te o ba yebi Yesu Masia te biso to kene vers bango lelo pe biso to kene vers bango to kene ko affronter bango ko talisa bango liloba na Nzambe ko memela bango liloba na Nzambe to talisa bango te besengela ba bongo na motema po te Yesu Masia na besoin na bango bazonga na bergerie oh bazaki libana ba kota lisu na bergerie yango ete mama to ke chu ko fungwa na mokanda na biso to ko fungwa na mokanda kuna na liki mama to fungwa na mokanda na liki to tala kuna mokanda na liki ezali koloba na biso nini alléluia Jésus Luc 13:24 alléluia Jésus alléluia Yesu aza malamu Yesu alingi biso toke ko fungola mokanda na like mokanda na like 13:24 ezali koloba biso efforcez-vous d'entrer par la porte étroite car je vous le dis beaucoup chercheront à entrer et ne le pourront pas maman Bible ezali koloba na biso to s'efforcer to sala makasi ba violent mutu bakokota ne to uti kotanga
ba violande mutu ba kokota na bokona kati na porte wana oyo ezali ya moke pote na porte ya moke batu ba kokota yango mingi te yango esengeli tozala makasi lolenge tomoni batu oyo bango mpe bautilisaki violence les 4 amis au mama bakendaki koutilize violence na bango bakendaki mpe koforce royaume de cieux balobi ete lelo na butu na lelo il faut ndeko na biso azwa guérison bakei koforce royaume de cieux mama na bomoi na se senge biso tokende kobuskile tobuskile royaume de cieux bible elobi eza te ke so ozokende église toke église ya malamu kopesa badon eza malamu kosunga basali na nzambe eza malamu mais kopesa motema na yo alleluya motema nde esika kondima evandi esika kondima ya baninga oyo evandaki donc nzambe atalaki motema donc mpo tokota na porte oyo ya moke eza nango te mpo na kendaka église eza te mpo na yemba bien mais kondima donc butu alelo soki nga na yo totie kaka foi na porte ya moke tokokota mama po bible ebele baloba seigneur seigneur na mokolo yango nayebi bango te na église tozala combien na famille toza combien mais totala wana te yo nde ezwa décision ya yo moko sali eza personnel donc pesa motema na yo epai na nzambe ngai napesa ya ngai epai na nzambe nde porte wana ezala esengo ya ngai amen mama porte wana tozoloba mokele etonda banzube etonda na nzela nango tokokutana na maladi tokokutana na kocholama tokokutana na kofingama tokokutana na makambo ndenge na ndenge kasi soki biso tolembi te soki biso topersévere totali kofinga wana te totali maladi wana te totali oyo nyonso bakoloba na biso te tokokota na kati na porte wana porte oyo moke etonda mikakatano kasi bible ebi na porte wana oyo ezaka monene wana mama facilité na facilité kuna okokuta makambo ya kitoko ndenge na ndenge mais soki tolandi bisengo ya porte wana monene mama ememi biso na kufa ememi biso na perdiction yango tomoni yesu masiya awa bible ezali kointerpele biso mama bible ezali kointerpele biso ete tokota tosala makasi persévérer tozala déterminé ndenge les 4 amis oyo bazalaki déterminé paul alobi yango tozokokima mbangu donc course eza nanu nzezokima mbangu mais eza bien tobunda le bon combat donc tokima mbangu tolemba te donc nzela eza molai mais oyo apesaka pema comme azokoakorde biso na grâce aosa biso na faveur tokontinue kokima mbangu tolemba te nde mama alobi tokontinue nzela eza molai nzela tozokende tonda mikakatano ndenge tomoni ba 4 amis oyo mpo bamema bakotisa ndeko na bango na makolo na yesu masiya bakomi na obstacle afula ekangi bango na porte moyen bamona yesu masiya ezali te ndenge moko biso mpe na nzela na biso toponi oyo ya yesu masiya baobstacle ezali ndeko baobstacle ezali etokoloba te ke baobstacle ezali esengeli biso tozala déterminé ndenge ba 4 amis oyo bazalaki déterminé bautilize violence kino bakendaki komona yesu masiya ntango bamoni yesu masiya yesu ayebisi kaka ndeko na bango ete tes péchés sont pardonnés mbala moko ndeko vi na ye echangeaki mama vi ya paralitiki oyo echange mbala moko atelemi abandi kokumisa nzambe yango na bomoi na biso peu n'importe quelle situation tokokutana nango tokontinue nzela ata bafingi biso ata bacoli biso ata baseki biso tokontinue ndeko na ngai tokontinue alleluya jésus eza na moko oyo andima kobetama eza na moko oyo atikaki kiti ya bokonzi oyi bokonzi eza malamu mais apréféraki atika yango alatane sali te alatane mabe wana kaka mpo aganye nga na ye eza na pamba te atiki kiti ya bokonzi andimi babwakela ye soi nyonso atiki abingana ke pona yo oyeba eke makolo ebukani pona yo oyeba eke kolele ezosila te na motema pona ngai oyeba eke nakomi fatigue abite na kotika kita bokonzi lelo pona joli nafuna kita lelo pona hortense fona kita la sepela na ona Deutéronome abina yoki na moni mpe na kiti donc buto alelo yesu amoni ayoki atali pasa baninga wana nde bamemeli abite na kiti fona sala fona agir yasolo mama na mona lelo eza na bato mingi mpe bazali allongé na brancard oyo paralytique oyo alalaki bato mingi bazali allongé na bamaladie na badifficulté na baproblème ndeko oyo allongé temps molai jusqu'à quand telema tokende
vers Jésus-Christ. Ndenge bato oyo bamemaki paralytique vers Jésus-Christ de Nazareth. Et Seigneur ito telema. Brancard oyo ezali ya biso te ndeko na ngai. Maladie ezali ya biso te. Problème ezali ya biso te. Souci na Yesu Masiya ezali moto nyonso aza na bonne santé. Souci na Yesu Masiya ezali moto nyonso atelema kende kokumisa ye. Brancard oyo tolali nango ntango molai. Esengeli ngala to telema. To ya vers Jésus-Christ Nazareth. Pour ezali kopesa guérison. Pour ezali kopesa nyonso tu ndeko na ngai. Eloko moko te et empêcher biso obstacle moko te et empêcher biso mpona komona Yesu Masiya. Po tomoni ete soki bandeko oyo obstacle wana empêchaki bango nde banga bamona Yesu Masiya te. Na butu na lelo mama tozali kobondela ndeko moko ezali kolanda biso. Peu n'importe obstacle kokutana nango na vie et empêcher yo te omona Yesu Masiya et empêcher yo te yo prier ndeko na ngai. Yesu Masiya alingi biso malamu mama. Na Jérémie Bible na biso nzambe abina za ba projet ya bonheur. Alléluia. Ya malheur te pona. Moni bolinga nzambe. Avant tout bota mabisa na bongisi bino ba projet ya bonheur ya malheur te. Donc problème wana eza malheur o ezotungisa yo. Eza malheur c'est que eza projet ya nzambe te. Difficulté wana eza malheur c'est que ça projet ya nzambe te. Alors nzambe abike na bongisi bino ba projet ya bonheur te butu alelo le nzambe nazo vivre yango te obiko bongisa ki yango pona nga na lingi na palpe yango pour déclarer yango pona nga pona bango kaka te pona ngai donc lelo nga na ye na nina mona yango c'est na simba yango na libota na nga na nina palpe yango na bana na nga na mobile na nga na mosala na ngai na kondima na ngai o ezo ningana na lingi na palpe yango bonheur oyo loba yango ndeko na nga nde toso boy to telema toke. Alléluia. Donc butu oyo to telema. Donc to la déterminer. To za déterminer. Na auto zo yoka. Na Yesu Masiya. Donc to comme ton diman ekimelo muso ezate. Bisengonyo ezana pedre bokonza likolo pona gagner moki. Tam so na vivre tant moki. Et ça tant muso système Bible lobi yango to vivre tant moki. Mais kuna eza éternellement. So to yambi Yesu to c'est puis to tambo na ba principe na ye. To vivre éternellement. So o pedre yango o gagner moki. Litomba nini ya mwasi ya mobali. Alléluia. Butu alelo tozwa décision. Amen. Alléluia. Ndeko yo zali kolanda biso butu na lelo joie ekatelo. Soki nanu oyamba Yesu Masiya na bomo ina yote. Ndeko Yesu Masiya zali ko interpeller ngai na yo na butu na lelo. To yamba Yesu Masiya comme Seigneur et Sauveur. To mema oyo zali ba fardeau na biso epai na ye. Ndenge tomoni to zala déterminer na bomo ina biso. Ou bien olandi de la na Yesu Masiya ou bien on a dit derrière la Satan, on a dit wa binde konangai. Pour bien dire que la chose à la chote, tout à la froité. On a dit wa puis c'est un gars opona. Et c'est un gars opona. Toi utiliser violence là-bas moi na biso. Toi que utiliser violence, c'est pour ton compte dans le royaume de ces. Maman pour la kosu qui s'attend que qu'on le verset suka. La Ligue 16 du coup maman. Alléluia. Alléluia Jésus. Alléluia. Donc, il faut faire la Ligue 16. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. La loi et les prophètes ont subsisté jusqu'à Jean. Depuis lors, le royaume de Dieu est annoncé et chacun use de violence pour y entrer. Hein, maman? Et chacun use de violence pour la kokota. Na mbutu na lelo. Ndeko to bonne na bolingo la nzambe. Na ngai, na yo, na ba pasteur, na ba évangéliste, na ba tenge na biso moto la moto. Asala la violence pour la kokota. C'est facile. C'est facile. Et tenge na joto utiliser violence. Ndeko violence na biso ko utiliser on nini na prière. Violence na biso ko utiliser on nini na kotambo la vie à sainteté. Violence na biso ko utiliser on nini na kolinga lilo bana nzambe na kokima masumu. To utiliser violence ndeko na ngai po te ngai na yo tokota na bokonzi na likolo. To bonela na bolingo na nzambe. Yesu Masiya lobi to za ba violent. To persévérer. To za la déterminer ne to moni baninga o na Bible
bango mpe bazalaki déterminé bakendaki koforce royaume des cieux bautilisaki violence yango ntina violence na bango epermetaki bango bakutana na yesu masiya ntango bakutani na yesu masiya ete ndeko oyo abikaki paralitiki oyo azongaki lisu na brancard te paralitiki oyo atambolaki na makolo na ye vi na ye echangeaki vi mpe ya bandeko oyo echangeaki na butu na lelo ndeko yesu masiya azali kointerpele ngano tozala déterminé peu n'importe quelle difficulté peu n'importe quel obstacle azali wana mpona biso akobikisa biso mama alleluya yesu alembani moto te abosana mpe bolama moto te soki mpona bato malamu kaka alinga oya te mais soki ayaki ayebiki nga na yo tozali kati na mabe yango wana ayaki doki tobanga te toka soni te afungoli maboko abiki wana mikumba na biso epai na ye donc butu alelo na ndimi ete na lilobo nga na yo toyoki totie pa na kombo na yesu alleluya ya solo mama tokomi na suka tokomi na suka ya exhortation na biso tokoyeba kokanga miso mpona tobondela ndeko yo ozali na biso en ligne tokokanga miso na biso tokoke kobondela tokokesenga nzambe ete nzambe asunga biso lisusu apesa biso makasi mpo te na mikolo oyo ekomi ya mabe tozala violent na mikolo oyo ekomi ya mabe topersévere atako tokokutana na baobstacle atako tokokutana na kotolama atako tokokutana na kofingama kasi yesu masiya apesa biso makasi yesu masiya asunga biso ete topersévere tobondeli na kombo na yesu alleluya éternel Dieu tout-puissant Dieu des armées de gloire Nzambe na bikambo nyonso epai na yo lolengo otalisi biso Nzambe ete tengeli tozala déterminé pe n'importe quel problème Nzambe yesu masiya ete totambola na nzela na yo topersevere Nzambe na pasi na bisengo na hiver na moi yesu masiya tolemba na nzela te tosuka na nzela te yesu tokende liboso toperse atako nzela etondi banzube kasi toperse atako bakofinga biso toperse Nzambe na bikambo pesa biso makasi pesa ndeko nanga makasi atako maladi ya rude nzoto yesu masiya nekolemba te nekokosa kondima te nekoapersevere apersevere na kati na nzela na yo sheme tondi banzube sheme tondi pasi sheme tondi mikakatano nzambe olobi ete baoyo bakoresiste bango mpe bakokota bokonzi na likolo yesu na butu na lelo toseli Nzambe pesa biso makasi Nzambe topersevere tozala déterminé Nzambe ndeko ayoki liloba oyo alemba te azwa kondima na ye atia lisusu na misala merci Nzambe na bikambo alleluya jésus alleluya toke kotika lisusu ete bandeko oyo bazali allonge na bankata molai ete Nzambe akutana na bango Nzambe apesa solution na maladie na baproblème ete yesu masiya ntango akutanaki na moto oyo azalaki lie na maladie oyo ezalaki koempêche maladie oyo ezalaki ya péché ete alobaki na ye ete tes péchés sont pardonnés tokoteka Nzambe ete alimbisa biso na maladie nyonso tu na baproblème nyonso tu oyo tozali nango ete Nzambe akende kolimbisa na kombo na yesu nde tobonda alleluya Seigneur obengami Jehova na ndimete maladie epai na yo yesu masiya yawe yo okutanaki na moto oyo olobaki tes péchés sont pardonnés na butu na yo oleka lisusu na kopardone biso maladie oyo ezali koallonge bomoi na biso toumeli na bankata ya molai yesu masiya na butu na lelo leka na kolimbisa na lisumu nyonso tu yawe leka na kolimbisa limbisa ndeko na ngai limbisa ndeko na ngai yawe na maladi yawe limbisa yawe na bombo na baproblème Nzambe leka na kopesa solution na baproblème yawe leka na kopesa kimia oh yesu masiya oza Nzambe malamu yawe olobi ete oyo mikumba epai na yo okodecharge na butu na lelo yawe toyemfiari yo lolenge yawe na bomoi fuku oyo ntango bayokaki ozalaki na ndako bayaki epai na yo bayaki kotika mikumba epai na yo na butu na lelo jésus toyei kotika mikumba ndeko yei kotika mikumba epai na yo yawe na
bataki kondima misala po tomoni ete vi na bango echangeaki viendeko na bango echangeaki nzambe ya solo ete oza nzambe malamu yesu masiya oza nzambe sisili ezali ete yesu ete biso tozala na bonne toza na kondimaete na butu ya lelo ndeko moko alandi biso azwi guérison ndeko moko alandi biso azwi solution na problème na ye na kombo na yesu masiya donc ekotelemela esprit nyonso to maladie oyo nyonso ya paralysie elalisi biso na mbeto tambola ye donc ekobenga nango ezala mosika na kombo na yesu masiya donc ekobelela ete bonne santé erenie na mabota bonne santé erenie na bana na biso bonne santé erenie na bafamille na biso aleluya tobone na kombo na yesu oza nzambe malamu yesu masiya oza nzambe yesu masiya olobi ete okokoleka bokute te mpo na kobikisa nzambe na butu na lelo yawe tokei kobelela yo yesu masiya olongola ndeko moko oyo awumeli na maladi olongola ndeko moko oyo awumeli na brancard tambola ye azali loge tambola ye yesu na butu na lelo ndeko likambo na ye ka solution yesu na butu na lelo maladi na ye ka guérison na kombo na yesu masiya tokei kobebisa tokei kobelana milimo nyonso maladi milimo nyonso ozali ya frenage oyo baparalisi na mabota na biso tokei kobenga nango ezala nini échange fe na kombo na yesu masiya na kombo na yesu masiya na kombo na yesu masiya nyonso to maladi nyonso tozalaki liye na maladi démoniaque ekende mosika likolo bana na biso na kombo na yesu masiya au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ Nazareth puissance démoniaque likolo bana famille ekende mosika na kombo na yesu Christ au nom de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus-Christ tokei kobebisa tokei kobebisa na kombo na yesu Kristo aleluya aleluya tokei koramvese boteli nyonso moni satana ya solo tozali kopusana vers fin de l'année boteli nyonso tu oyo nde bapreparaki mpona kotina kodétruire bafoyer oteli nyonso nde bapreparaki ete soki alobaki ete tokokota 2018 te tokei kobebisa koramvese baparole na bango mabe boteli na bango baprojet nyonso ya moni satana oyo aprépare na ntina kodétruire mpona kokota na 2018 te mpona kobebisa basante ya bana na nzambe tokei kodétruire baprojet na bango au nom de Jésus-Christ adali oya na kombo na yesu tokei kodétruire tokei kobebisa nzambe misala nyonso tu oyo ya mabe oyo nde bazali koprépare na futur na projet na ya mabe ya so tozali korapproche nzambe tozali kobebisa koanéantir baprojet ya satan ezala nini esange na kombo na yesu kristu na kombo na yesu kristu tokei korenverse botene na bango epai wapi bamemaki bakombo na biso epai wapi babaki ete tokorepresente biso na monde satanique tokokota 2018 tokei korenverse na kombo na yesu kristu na kombo na yesu kristu na kombo na yesu kristu au nom de Jésus-Christ tokei kobebisa tokei kobebisa misala na bango ezala néanti par le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth au nom de Jésus alléluia donc ekobelela le fait dévorant ekele koconsume baprojet na bango lisusu ekele kobebisa misala na bango nyonso ya satana oyo nyonso bakoki koya koseme na kati na bafamille na bafoyer na badésordre nyonso bakoki komema na kati na bana na biso ete tokele kobelela le fait dévorant econsume baplan na bango au nom de Jésus-Christ tobondeli tobeleli moto na nzambe ekele koconsume ekele kosikisa bamisala na bango nyonso baordonnance na bango nyonso oyo bakomaki moto na nzambe esikisa na kombo na yesu masiya na kombo na yesu masiya soki ete balobaki ete tokobonga te soki ete balobaki ete tokopersévere te tokoprogresse te tokei kobelela moto na nzambe esikisa na kombo na yesu masiya na kombo na yesu masiya na kombo na yesu masiya au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ alléluia soki kobela makila na yesu masiya ekele ju kosanctifie eprotege mabota na biso eprotege bandeko na biso baoyo nyonso baza na maladi baoyo nyonso tu baza na baproblème oyo bazali koluka problème mabota bastérilité makila na yesu masiya ekele koprotege bango mpe pesa bango bana bandeko baza na baproblème ete bazwa solution na kombo
combo na yesu toke kodéclarer victoire toke kodéclarer bénédiction na combo na yesu tobondela lelo éternel de tout puissant yesu masiya toke kodéclarer nzambe ete bénédiction et accompagner bombo na biso victoire et accompagner mabota na biso nzambe bazali koluka bana seigneur kanisela bango yaye bazali koluka misala nzambe kanisela bango bazali na problème yesu peta solution yesu babongola motema yesu na ndeko nyonso tu oyo nana yambi touche motema touche nzambe na bikama alleluya toke kobondela nzambe ete akende kotouche ndeko nyonso tu oyo alandi biso na line ete liloba oyo ekoya na mabele kitoko ndeko nyonso tu oyo nana yambi yesu masiya te ete liloba oyo ekende kointerpele ye ete alokola mopanga ekende kokotela motema na ye po tendekana kozwa solution azo ekateli ya kobongola motema na kombo na yesu alleluya nzambe yo liloba na ye ntango ezali kobima esengeli etala misala yesu masiya o jésus alleluya liloba na yo nzambe na bikamwa etala misala etouche ndeko moko na butuna lelo etouche ndeko oyo alembaki atelema ndeko oyo alembaki atelema yawe na kombo apersevere alleluya yaso probleme koya difficulté koya kasepai wapi yawe liloba oyo ekwei ndeko azo ekateli atelema azala déterminé pote nzela toponi etonda baprobleme kasi olobi ete oyo akopersevere nde yakozwa motole alleluya na kombo na yesu kristo alleluya tokobondela ete mama Jolie asala prière ya clôture alleluya tokangi misusu tokontinue kobondela na kombo na yesu motema na ngai ntango nyonso esepela akozwa na présence na yo nzambe mpona yebiki ntango bana no basanganaka eza na bolamu olingi kosala yango bolamu emonisami na butu alelo na ndimi yango na kombo na yesu papa natiki bandeko nyonso esika bakutami epai na yo na confesse ete na ndimi bolamu esalami lobi tokozwa témoignage mpona gloire na yo bible elobi nango kabola ya gloire no na moto te lobi konde elobi na biso nzambe liloba no ebimaka pamba te wana butu alelo liloba no ebimi nzambe eza mpona témoignage ya lobi zwa na yo lokumu seigneur mpe biso baoyo etilizaki nzambe toza banani soki yo osali te totiki mikolo na nsima na maboko na yo nzambe esala lisusu ya mingi koleka mpo lobi torenouvelaka bonte na yo papa tomikabi epai na yo na mokolo na mikolo ekoya nzambe papa asalela biso plisi tia maloba ya malamu kati na biso mokonzi afin que gloire ezongaka kepai na yo natiki libota mama Hortense mpe papa alpha na maboko na yo nzambe na pamba te yo oyebaki ntango o mokolo o mpe chaîne oyo kumbama na yo nzambe kanisa mabota na bango seigneur sala bolamu na couple o mpe na bana mpe biso toali kokende nzambe olobi oza nzambe ya ale mpe ya retour elikia na biso nzambe lolenge toyaki na kimia okozonga na biso na kimia parce koza homme providentiel merci mokonzi nsima na ntango osala na bonzambe na yo tokozanga te kopetela wa maboko mpo obongela yango na kombo na yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ya solo ndeko tokomi na suka tobondolo na bolingo na nzambe ete kovana na ndako te ndenge makomi etalisi biso tozala déterminé tozala persévérant yo moto olembaki yo moto oyebi yesu masiya te tobondelo telema kende kokumisa nzambe adore ye po tatinda biso na mokili po tokumisa ye to adoraka ye ete soki oza na esika ya kobondela te tobondelo na bolingo na nzambe mama tokoki koinvite bandeko epai wa biso tosambelaka mama tozwa na kati na blagestan tokosepela mingi po bible eza malamu mingi bana nzambe komela ensemble tokosepela soko ye na blagestan toza na église ya puissance divine au Saint-Esprit aza maître azokamba biso en tout cas baporte eza kofungwama mercredi de 10h à 12h30 de 15h à 17h30 de 19h à 20h30 mpe toza na baseline na biso na barbringe na navan oyo wapi tozokutana mokona jeudi na 18h à 20h na barbringe et puis toza vendredi na navan na même heure 18h à 20h soki mpo omoni kuna eza musika na pembeni église eza posala biso eza kaka ke tozala bomoko epai na tata moko yesu mesi amen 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 tolingi bino na bolingo na nzambe ete tokutani lundi prochain ete nzambe apambola biso lisusu tokutani mbala esima.